Shalom, shalom, bandeko na nga na méditation na biso na pokwa na lelo po tokota na partage toko tanga na Siracide verset 13 kaka na Siracide lisusu awa nzambe azoloba na biso na Siracide chapitre 13 toko tanga na verset 24 totanga yango po toloba. Quand un riche prend la parole, tout le monde se tait et l'on admire son discours. Quand un pauvre prend la parole, les gens demandent qui est-ce, et s'il fait un faux pas, on le pousse pour qu'il tombe. La richesse est une bonne chose si elle n'est pas mal acquise, mais il n'y a rien de bon dans la pauvreté. Amen. Bandeko na ngai awa na Siracide na verset chapitre 13 verset 24 bazolakisa biso ke balobi soki moto aza na mbongo ebele afungoli munoko mpona koloba bato bayokaka ye mpe bato bapesaka ye respect. Mais soki pauvre afungoli munoko mpona koloba bato bapesaka ye respect te batindikaka ye kutu. Mais balobi richesse eza eloko moko ya kitoko, pauvreté eza eloko mabe. Mais richesse ya kitoko ezali richesse oyo ezali na motoki na yo. Mais richesse oyo ezali mal acquise ozwi yango na lolenge ya mabe ezali richesse moko ya kitoko te. Richesse oyo yo escroquer muninga neti aza na eloko na ye yo escroquer muninga escroquer motoki ya muninga po yo gagner. Nzambe alobi mutu akolia kaka na motoki na ye moko na sueur ya front na ye. Mutu akolia na motoki ya muninga te. Yango wana frère mon frère ma sœur, nzambe azoboya escroquerie. Soki moninga exemple azozwa asombaki eloko na ye yo ye oyibi yango neti tozomona yo ozali mokonzi quelque part oza koyiba peuple oza kofaire souffrir peuple mboka wana ezali mboka pe ya peuple wana nzambe apesa balobi place apesa exemple Congo apesa yango na bakongolais ntango yo ozali kosouffrir bato kati na mboka na bango eza pe kaka ozolia na sueur na bango. Ntango yo oye na libala okuti papa wana aza na bana na ye yo okomi kofaire souffrir bana wana bazali na droit ya kolia na motoki ya papa na bango yo oza kofaire souffrir bango nyonso tu wana ezali mabe na miso ya nzambe. Yo oyo ozwa baorphelin yo oza tata mwasi ndeko no ya mobali ya kufa obengana mwasi ya ndeko na yo na bana na ye mpona yo odondwa na ndako wana oyo ovandaka tikino na moi na lelo yebake ezali péché moko liboso na nzambe. Balobi richesse ya mabe ezali richesse oyo ya kozwa na motoki ya moninga. Yo oyo omoni moninga azwi mbongo aza na mbongo afai na kimia ocheli ye poison mpo akufa mpo yo tikala na biloko na ye eza mabe. Yo oyo moni moninga aza na eloko na ya kitoko oyibi yango po moninga azala malheureux ozo kotala na motoki ya bato. Balobi richesse oyo ezali ozwi yango na ndenge ya mabe okokende nango mosika te. Richesse oyo ozwi nango na nzela ya kindumba okokende nango na esika te. Richesse oyo ozwi na nzela ya moyibi okokende nango na esika te. Richesse oyo ozwi yango na nzela ya kofunda moninga lokola tomonaki Yudasi awa afundaki Yesu Masiya makambo ya lokuta bapesaki ye mbongo wana asombaki na eloko moko te yango akendaki kose pendre. Lelo bazoko benga champ wana basombela mbongo bapesaki Yudasi balobaki babenga yango champ de sang donc bilanga ya makila mpona mutu moko akokaki kozwa mbongo ya motoki ya Yesu Masiya azalaki te. Ndeko na ngai mutu okutani oyo oliaka na motoki ya bato tika ezali bilakeli mabe. Mutu akotravailler balobi que celui qui ne travaille pas ne mange pas. Bible mutu elobi balobi pe baotesa biso pauvreté eza eloko ya kitoko te. Ndeko na ngai pauvreté eza malamu te. Nzambe na biso balobi avandi na wolo na palata. Nzambe na biso avandi na nyonso. Mais soki basali ko ba biso tolula biloko ya mokili te
ekomela o sujet moko ya tamate o babaka envie oko envie nyonso ya mokili koma mais non mais mutu faut au travailler pose même kwanga ya kolia. Bible ezoloba un peu de sommeil, un peu d'assoupissement, un peu de croiser les bras, la pauvreté te surprendra comme un rôdeur. Donc soki okangi maboko, soki ozali paresseux, soki ozali fainéant, nzambe alikaka ba paresseux te. Mutu il faut aluka nzambe ye moko a travailler qui du lundi à dimanche. Asalaki likolo yango ba travail oyo nzambe asalaki yango tomonaka lelo mbula eza kobeta. Yango tomonaka lelo moi ezali kobima ezali makambo ba électricité ya nzambe bato ozomona mai ya nzambe régie des eaux ya nzambe asi asalaki yango lelo tozo bénéficier yango yo pe papa na mama il faut osala po obana na yo lelo kobota ba bénéficier na oyo yo ozali kosala. Pauvreté eza penza eloko moko ya malamu te. Yango apôtre Paul abandaki ko banzambe pesanga même ya kolia na komela pe place ya kolala nazangela mba ya kolata te, cela me suffit. Donc mutu na mokili ba besoin soki ozosala te okozanga na ba besoin quotidienne ekotindela yo ekotinda okende koyiba ba besoin mo quotidien ekotinda même okende koyiba po mutu il faut travailler pozwa quand même ya kolia na ya komela. Donc soki ozokende koyiba po osalaka te ozoyiba injustement parce que mutu fo sala mutu fo luka soki otie nzambe à l'épreuve oke koluka musala no il y a pas de saut métier. Il n'y a pas de saut métier. Musala o ekutami po epesa yo mbongo soki ezali musala ya malamu o ezali na voie normale ata yo mutu batio na musala koluka te o profiter soit na salaire na yo o soldat babengi oza soldat osalaka no musala oza policier travailler na mbongo na yo magui te okokanga mutu ba infraction ya lokuta po olia ye mbongo na ye. Yo professeur mwana okopesa ba point ya lokuta po na nini bapesi yo mbongo yango tozomona na bahôpitaux mena bato baza kokufa po badokter oyo baza kobima siko baza badokter mo basomba badiplôme na bango. Yo pe oyo ozali kosomba bapoint ozali kosomba mayele basombaka yango te ozali kosomba bapoint lelo oza kopesa bato batonga mabe baza kokufa mpona nini oyebi médecine te yo okendaki mpona osomba babulletin ezali malamu te bandeko na ngai. Mutu nyonso azovanda na lolenge ya makambo oyo faut ko se repentir balobi la richesse mal acquise awa na Siracide verset na Siracide chapitre 13 verset 24 richesse ezali mal acquise ezali richesse moko mabe bandeko na ngai. Tolukaka penza bomengo na biso tolonaka penza bambuma oyo kobima ya kitoko tolonaka penza na motoki na biso moko tolukaka penza bamaboko ebele te kati na bomoi na yo. Yango monaka makambo mingi eza koyela biso na vie ezali ba richesse oyo tozali kozwa mingi na nzela ya mabe. Amen. Na Siracide kaka awa na 14 na chapitre 14 na verset 11 balobi na biso susu likambo mosusu awa nzambe azoba mon enfant si tu en as les moyens traite-toi bien toi-même. Si tu en as l'occasion fais un bon repas. N'oublie pas la mort sera bientôt là et tu ne sais pas le jour qu'elle a fixé. Avant ta fin, fais du bien à ton ami selon tes moyens, sois généreux envers lui. Ne te prive pas d'un bonheur passager. Ne laisse pas passer l'occasion de satisfaire un désir légitime. Tu sais bien en effet que tu devras laisser à d'autres le produit de ton travail et que tes héritiers le partageront en les tirant au sort. Donne au reçoit, fais-toi plaisir ainsi en effet dans le monde de mort, il n'y a plus aucun plaisir à attendre. Amen. Balobi oyo zokolo oyo tango zano na bomoi ndeka to te koloba faut ko travailler pour se faire plaisir ya kosomba tamo eloko moko oyo koki kolia okoki komela po awa Bible zo bana Siracide ngai te na 14 mais balobi na mboka ya bawa ba plaisir wana na biloko wana nyonso ekozala ka lisusu te.
makambo wana nyonso tokomona yango lisusu te na mboka ya bawa ezali te yango mutu il faut otravailler soki oza kolala kaka oyo wana neti na poto malili ezalaka yo wana na sukwete kaka yo na kisasa kuna lokola moi ezalaka nyo oza kaka na liboso ya ndako obimaka te otia kiti liboso ya ndako baninga bazokende koluka yo ovandi kaka mpona oyiba osala eloko moko mabe il faut kotelema kokende koluka na Siracide 15 awa na verset 11 balobeli biso susu likambo mosusu balobi si tu t'écartes du doigt chemin n'en rends pas le Seigneur responsable car ce que Dieu déteste il ne va pas le faire. Ne dis pas c'est lui qui m'a induit en erreur. C'est lui qui m'a induit en erreur, car il n'a pas besoin de gens sans foi ni loi. Le Seigneur déteste toute forme de mal, et ses fidèles ne sauraient faire autrement. Au commencement, Dieu a créé l'être humain et l'a laissé maître de ses décisions. Si tu le veux, tu suivras donc la loi, y être fidèle. Cela dépend de toi. Il a mis devant toi le feu et l'eau. À toi de décider ce que tu vas choisir. Il propose aux humains soit la vie, soit la mort. Selon leurs préférences, ils auront l'une ou l'autre. Le Seigneur, en effet, est immense sage. Il a un grand pouvoir et il a l'œil sur tout. Son regard est fixé sur ceux qui le respectent et il ignore rien de ce que font les hommes. Il ne donne à personne d'être infidèle. Il ne donne à personne le droit de faire du mal. Amen. Awa nzambe azoloba suko na Siracide 15 lisusu 11 balobi nzambe kolobaka te na vi na yo otala moto na tozane kasi ye moto aindure nga na erreur non ndeko na ngai ezali yo moko pourtant toyokaka liloba nzambe par exemple l'église motu nyonso ayokaka motu nyonso nzambe asala ye matoyi mpona koyoka miso mpona komona yo okolobaki oye moto aindure nga na erreur amemaki nga ntango bazopekisa yo lisumu yo moko ozomona bieke moninga wana azomema epai ya nganga okendi mpona nini okendaki mpona lokoso mpona envie olingaki yo mpe obonga ndenge ye abonga soit disant kobonga wana eza kobonga te wana eza babiloko moko ya pamba eza kobonga te mpo moto akei omonaka moto wana mbongo ye mbongo ta mosusu bakata ye likolo bosiko moto wana bakata ye likolo bie azalaka na pota moko ayokaka pasi wana eza mbongo ya souffrance o aza na mbongo bapekisa ye kobala wana ezali mbongo ya souffrance oyo tolobi ke barichesse mal acquise ndeko na ngai awa bazoba nzambe alobi koloba te na Siracide 15 soki obandi na chapitre 15 verset 11 abi koloba te moninga aindure yo na erreur nzambe alobi acceptaka lisumu moko te alobi akeli yo moto atikeli yo libre choix atikeli yo le bien et le mal l'eau et le feu quitte à toi de choisir yo nde moto ko choisir abi j'ai mis devant toi la vie et la mort la malédiction et la bénédiction choisis la vie pour que tu vis nzambe alingi yo ndeko na ngai alobi ke atie liboso na nzambe aza souverain atikeli yo alobi tala koto eza lisumu tala koto eza kosala malamu c'est à toi de choisir olingi nini na jardin d'Eden Adam na Eve nzambe ayebisaki bango kaka tala nzete oyo eza connaissance ya mal na bien bolia yango te me akokaki mpe kosere nzete wana makasi mpe aboya mpenza liboko na bango ekuta me nzambe atikelaka moto libre choix ndeko na nga sikoyo nga na kopose question na partage na biso lisumu nakotika masumu yo oponi nini lola na lifelo yo oponi nini kufa na bomoi yo oponi nini soki oponi bomoi ifo tika masumu donc awa na Siracide 15-11 oyo esepesanga mpo nzambe azolobake azali kosala confiance na lisumu moko ya moke ata ya moke boye te alobi kolobaka na mutu te ke oyo aindure nga na erreur nzambe apesi mutu nyonso sagesse na intelligence ya kososola mabe na malamu yango moni Yesu Masiya alobaki ntango abandaki kokota na Jérusalem alobi ata boboyi bato ya mokili babetela nga maboko meme mabanga ekobetela ngai maboko donc ndeko na nga komitikaka te mpo ata lelo oyo olobi nzambe olobi ke o
moto a induire nga na erreur mais mokolo yo okokufa kozala yo moko moto wana kozala te okosambisama kaka yo moko yango mpenza tozalaka vigila totalaka liloba nini biso tokoyoka yango bible ezoba ntango nyonso tose referaka prophétie ya solo ezali bible tose referaka na bible tozongaka na bible totangaka bible mpona toyebaka kocomprendre vraiment ndeko na ngai siracide oyo elobi makambo ebele na kati na yango ntango nyonso olukaka mpena komedite mpe kotanga koyebaka sagesse balobi ntango oza na bomoi eluka osala mosala mpo ose faire plaisir yango omoni soki yo moko ozosala ozoganye mwa pe na yo okobanda osala makambo ya mabe te mosala ndeko na ngai evitaka mpe motu na makambo ebele ebele donc nzambe apambola biso mpenza toyoki oyo nyonso oyo ezalaki mongongo na nzambe oyo nini nzambe akoki kolakisa biso na partage oyo ezali ya biso baetre humain oyo vraiment aza na motema ya koyokana ntango akokutana na liloba oyo akozala na motema mpenza ya kochange vie na ye ntango yango oyo message oyo eza komema biso kaka na repentance condamnation ezali te kati na bapartage oyo kaka na repentance tozotalisa kaka verité ndenge monde eza kotambola mpe ndenge bana na nzambe bazali kotambola mpo kaka tozonga na raison mpo tozali sentinele ya baninga na biso moto na moto azali sentinele ya moninga na ye na kati na yesu